Matayo, mokapo ya 5. Tango Yesu amoni ebele ya bato wana, amati likolo ya ngomba moko pe afandi. Bayekoli na ye baye epai na ye pe abandi koteya bango. Esengo na baoyo bayebi ete bakelela na mitema, mpo bazali bato ya bokonzi ya likolo. Esengo na baoyo bazali kolela, Nzambe akolongola bango mawa. Esengo na bato ya boboto, bango bakozwa mokili lokola Nzambe alakaki. Esengo na baoyo balukaka kosala bolamu, Nzambe akotondisa bango na bolamu. Esengo na baoyo bayokelaka baninga mawa, Nzambe akoyokela bango mpe mawa. Esengo na baoyo bazali na mitema pembe, bango bakomona Nzambe. Esengo na baoyo bamemaka boboto na kati ya bato, Nzambe akobenga bango bana na ye. Esengo na baoyo banyokwamaka mpo batosaka Nzambe, bango bazali bato ya bokonzi ya likolo. Esengo na bino soki bafingaka bino mpe banyokolaka bino to bakoselaka bino makambo ya ndenge na ndenge mpo bozali bayekoli na Ngai. Bosepela mpe bozala na esengo, mpamba te lifuta monene ezali kozela bino na likolo. Kaka ndenge wana banyokolaki basakoli oyo bazalaki liboso. Bino bozali na kati ya bato lokola mungwa. Soki mungwa ebungisi elengi, ndenge nini bakoki kokomisa yango elengi? Ezali lisusu na mosala te. Bakobwaka yango na libanda mpe bakonyata yango. Bino bozali na kati ya bato lokola mwinda. Mboka oyo batongi na likolo ya ngomba ekoki kobombama te. Soki bapelisi mwinda, batiaka yango na se ya katini te, kasi likolo ya mesa po engengisa bato nyonso oyo bazali na kati ya ndako. Yango wana, bosengeli kongenga liboso ya bato lokola mwinda, mpo bango bamona bolamu oyo bozali kosala, mpe bakumisa Tata na bino ya likolo. Bokanisa te ete na ye mpona koboma mibeko ya Moyize mpe mateya ya basakoli ya Nzambe. Na ye mpona boma yango te, kasi mpona kokisa yango. Nalobi na bino ya solo, te na ntango likolo na se ekolimwa, bakoki kolongola eloko moko ya mibeko te, ata letele ya moke, ata mwa ndambo na yango. Liboso makambo nyonso esengeli kosalama. Yango wana, moto oyo aboyaka kotosa ata mobeko ya moke, mpe alakisaka bato mosusu basala bongo, akozala moto ya suka na mboka ya bokonzi ya likolo. Kasi moto oyo atosaka mibeko mpe ateyaka bato mosusu basala yango, akozala moto ya liboso na mboka ya bokonzi ya likolo. Nalobi na bino, boluka kotosa Nzambe koleka balakisi ya mibeko na bafarize. Soki te bokoki kokoma bato ya bokonzi ya likolo te. Boyoki ete balobaki na bankoko na biso, koboma moto te. Oyo abomi moto, basambisa ye liboso ya zuzi. Kasi Ngai nalobi na bino, moto nyonso akoyokela ndeko na ye nkanda, basambisa ye. Soki moto alobi na ndeko na ye, zoba, basambisa ye na likita ya banganga Nzambe. Moto akoloba na ndeko na ye, yo ozali na liboma, ebongi batinda ye na lifelo. Soki omemeli Nzambe likabo, mpe oye kokanisa ete ozali na likambo na ndeko na yo, tika likabo na yo wana na se ya mesa ya Nzambe, mpe kende liboso koyokana na ndeko na yo. Bongo na sima, zonga mpe pesa likabo na yo na Nzambe. Soki moto afundi yo, mpe bozali kokende epai ya zuzi, sala noki mpo boyokana ntango bozali nano na nzela. Soki te akopesa yo na maboko ya zuzi, bongo zuzi akotinda yo epai ya basoda mpo babwaka yo na boloko. Nalobi na bino ya solo, okobima na boloko te okofuta nyongo nyonso. Boyoki ete balobaki, otambola na mwasi ya moninga te. Kasi Ngai nalobi na bino, soki moto atali mwasi ya moninga mpo na kolula ye, asi atamboli na mwasi wana na motema. Soki ozali kokwea na masumu mpo na liso na yo ya mobali, longola yango mpe bwaka yango mosika. Ebongi malamu olongola ndambo moko ya nzoto, soki te nzoto mobimba ekokende na lifelo. Soki ozali kokwea na masumu mpo na loboko na yo ya mobali, kata yango mpe bwaka yango mosika. Ebongi malamu olongola ndambo moko ya nzoto na yo,
soki te nzoto mobimba ekokende na lifelo. Balobaki lisusu: soki moto aboyi mwasi na ye, apesa ye mokanda ya koboma libala. Kasi ngai nalobi na bino, moto nyonso oyo akoboya mwasi na ye, longola bobele soki mibeko ezali kopekisa ete babalana, ezali lokola atindi mwasi na ye asalaki ndumba. Mpe moto oyo akobala mwasi ya ndenge wana, azali kosala kindumba. Boyoki lisusu ete balobaki na bankoko na biso: okata seleka ya lokuta te. Kasi sala makambo oyo olakaki ntango okataki seleka na miso ya Nzambe. Kasi ngai nalobi na bino, bokata seleka soki moke te, ata na nkombo ya likolo, mpo ezali kiti ya bokonzi ya Nzambe, to na nkombo ya mabele, mpo ezali esika Nzambe atiaka makolo na ye, to na nkombo ya Yeruzalemi, mpo ezali mboka ya mokonzi Nzambe. Okata seleka soki moke te mpo na motu na yo, mpo okoki kokomisa suki na yo mpembe to moindo te. Boloba kaka ezali bongo to ezali bongo te. Makambo nyonso oyo babakisaka na maloba wana ewutaka na monguna ya Nzambe. Boyoki ete balobaki: soki moto atoboli yo liso, yo mpe tobola ye liso. Mpe soki moto alongoli yo lino, yo mpe longola ye lino. Kasi ngai nalobi na bino, soki moto asali yo mabe, kozongisela ye mabe lisusu te. Soki moto abeti yo mbata na litama, pesa ye litama mosusu. Soki moto alingi kofunda yo na tribunale mpo azwa simisi na yo, pesa ye mpe kazaka na yo. Soki moto atindi yo na makasi, mpo omemela ye kilo mwa moke, yo mema yango mosika. Soki moto asengi yo eloko, pesa ye. Soki moto alingi kodefa eloko epai na yo, defisa ye. Boyebi ete balobaki: olinga moninga na yo, mpe oyina monguna na yo. Kasi ngai nalobi na bino, bolinga banguna na bino, bosambela mpo na bato oyo banyokolaka bino. Soki bongo, bokozala bana mpenza ya tata na bino ya likolo. Mpamba te angengisaka moi na ye na bato ya mabe mpe na bato ya malamu. Anokisaka mbula epai ya bato oyo basalaka makambo ya malamu na mpe epai ya ba oyo basalaka makambo ya mabe. Soki bozali kolinga kaka bato oyo balingaka bino, lifuta nini Nzambe akopesa bino? Ata bafutisi ya mpako basalaka kaka ndenge wana. Soki bopesaka mbote kaka na bandeko na bino, wana bosali likambo ya kokamwa te? Ata ba oyo bayebi Nzambe te basalaka kaka ndenge wana. Bozala bato ya kokoka lokola tata na bino ya likolo.